Mokonzi mboka fa forme bato ya famille na ye na armée eza penza urgent et elle est basi pour lobi nango bazala bakonzi na armée fatinda ba bato ya famille na ye na libanda bazwa formation à 3 ans 6 ans na armée. Po tango azi formation 3 ans, 6 ans, tango a yemba la moko, akuro banana grade, ata e general, ata arme mobimba akuro dirijan, e a bongo. Don mo konzi amboka, fati beton, azwa bata propre famille na ye, bana oyu a monaka, baza calme, bali bien. Akanjate ke, po baza calme, bali bien, bako dirije armete, bako karmete, bako kango très bien. Po nako y dirije arme, esenga gande batwa calme, batwa patience, batwa maîtrise, na bato intelligent. Po na ko forme, ba soldat ba bunda, esengaga ata ba kuluna. Ba koto sakaka mibeko, discipline, otosite ba kundiyo. Me po na ko dirije arme, ya peyi ba konzi, esengaga bato, calme, patience, aibiko réfléchir. Donc, apona batuwa na famina ye. Eza très urgent. Nandenga osakana te. Ba dirige partout bazala bango bakonzi. Ba ta propre famina ye. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, osombi kabelo, okeko bongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi baksesoar, osombi ba produit de beauté, osombi ba crème, na komboya, papa Robolider, okozwa réduction totale. Chez Olga Kabelo. Chez Olga Kabelo, number one. Oui. Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote, barando, na barando net. Pote, batoyo, balinga karando, na ba oyo, balinga karando te. Pote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Pote, banamike, na ba bébé. Pote, ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, bana RDC, bazairoa, bongo kanisa, makambuna koloba, ezali mabe ponamboka, te. Au contraire, ezabie. Pamba te model mboka wane ezali, neti bamboka musupa Afrika ezali, soki bolandi, bosala, ba modeli ya biso ya potawa, wana bozo kosa na liboma, biso poto ya limboka obino moboyebi, makambut mingi ya kitoku, bien kontole. Alors, mukolope zaire ukoma bien kontole, wana,
bako tiape batu, ndenge batiaka na poto. Metangu eza modelo ezali. Donc, faut ezala affaire de famille. Faut famille et dirijaka, pays wana. Tangu famille ezo dirije pays, bata famille ba ozana ideteke, bango tu ba kokima ba okende poto te. Basa na nape mabe te. Atabo lobi nanga papa robo. Na Gabon. Oya beti coup d'état. Kasi mwana kasi. Kasi bota la modela coup d'état ngo. A beti yango na sens ne. Po noko na isa koma malati. A umeli ba rezone. Petango wa beti atiki ye wana. Akukosa lo nenga lingi. Atazo deklare makamu sume wa pesa kibile wa olia. Bapia ka imbongo. Bambongo peo ba detourna kiba chena konti na emu tuna ete. Bakangine mwasa mundele. Mena poto. Balingai baka nganani. Oba manako sambise za ginani. Noko na e. Wagina povoa. Bien malaki. Balbe baka ngakutu biloko nyoswa zaganao na poto. Yepe na poto albagi biloko angotu wapia ngo bagabone. Bagabone bazwa. Dosye wane lobo maasuste. Alor. Pe denga zawana. Angaje banani. Toujours bata fami. Bana papa oyo bal oalongo na pouvoir. Bazo salapeka. Gabozo tambula ndenge ya laki na malamu nyoso. Parce que affaire de famille. Donc, et a te keo, pona bata bien baza ba traite. Pona batu boye ba ma traite. Ba wana tika bango. Kasi ba opi ba gozwa. Tango ba goya. Mutwe ko baluka eti. Makambwe ko baluka eti. Mukonza mboka. Bandeko. Mukonza mboka. Na famine na ba jeni ba yali. Banda ba 18 an ba yali. Ya 20 an ba yali. Nako lo batas wilanga banu ya ba 50 an. Banu ba 40 ata 35 ans na zolo bazu langa bana ba 25 ans entre 18 ans 25 ans potango ba ketanga 6 ans ba ye oui bozana ba general ba 30 ans ako dirije armé tout autant ngoti azu formation tangyango. Bande ko panda 6 ans étranger au tangi armé et ane to tangi université armé. Oko dirige très bien. Oko sala général de corps armé. Ah oui. Bon, akoko zo pe bata 30 ans. A tangi panda 6 ans, ayena 36 ans. Partout bako dirige armé oya wopesa, fo basa na ba jene. Neti tango ba James Kabare ba alaki ba jene, ba 25 ans. Ba dirige ti chiko tango ba tche ya lekar ba ngaje ba tumusosu. Ba aja bien a maîtrisa makamu. Mukonza mboka tango angoyo. Aj, mukonza mboka zana ngo sikoyo. Apre si za akoma na aj mususu. Apre si za mama Marta akoma na aj mususu. Apre si za
première dame, maman Denise Nyakeru, akokoma na age mosusu. Fanny Tshisekedi akokoma na age mosusu. Donc, bazwa bana ya famille. Batinda bango na armée. Bakenezo bakour. Na États-Unis. Na France. Na Belgique. Na Russie. Na Japon. Na Israël. Na Corée du Nord. Et pas ikaka bolingi. Bokaboli bango, bokaboli kaboli. Bazongi na ba formation misclé. Bako sa na wana ba pakete. Ka model nzoto na bango yko senga bazala. Baza. Ata ya basi botinda. Botinda ata san bana ya fami san. Eh. Botinda bango to. Na ba obana village san. Bakende armé. Famille ya président. Bango tout. Ba jeune wana. Bo bango touté. Bakende na armé. Ba misu bako yeko la armé. Na. Informa. Donc ba yaka na biloko ba yeko la kuna suba métier. Po bako songa kaka mbala moko tina ko beta minduki. Ba misusu iniki makaka arme. Modela ko repare ba chal ba biloko to. Na ko dirije arme. Ba misusu ba general. Me ba yebi nenga ko jere bije arme. Ba mbongo makambu to. Do ako ko jere pe bije. Ya pora matadi. Do bako forme ba toma jele. Bala moko bato mapinga. Atuka mokonza mboka. Onga na lobi e a solution. Bien si na conseil na ote. Na ebi. Na pep na raja bana maelete. Na ebi. Je suis conscient. A part d'être conscient. Je suis fier. D'être zoba. Oui. Na buka penza bik. Na lycée du 27 octobre. Et avec le big hiver, au big blé nanga, ba yibi yango pe atro. Eh, na lise wana pe ba yiba wa big yigo. Ba tuni ngay, na mese anglé. Pwa nini, robozo koma na big hiver. Wana na anglé. A plis mese wana wana opi abiso anglé na lise. Ba na lise di 27 octobre. N'epok nanga. Monsieur la Fomoluka, et professeur, et professeur. Ah! Banda na kota bekol. Na kansawane ya deuxième fois. Me ya lekisaki. Kaka kombo nangana tableau. Oh! Alongoli ba il, e kominga. This is the door. Robot. Close the door. Bana class tu bako miko mwona nga. O robo. Haya ya. E pa ki jantina nga. Nebite so ingane tu abandeku. Eh. Jantia bongo na mwona ke luka kito wana salakite. Pona ye. Oh. Alay pe jen. Ao tala pika kaina nga. Eh, gana monta msa ande kona biswa. Oh, swaki nde kona biswa te. Ta msaki makango wa mama nange. O se jame. Eh, bo, bande na deviaka abongwe. Mokonza mboka, bana baze bele na fami na bino. Famille élargie, famille biologique, bakende armée, na bana ba Christian Tshisekedi bakende. Ata yo pe bana no bako kende.
Yeah, omabete mokonza mboka. Eh? Mwana no akei. Ata oya mwasi wana mwana ki. O juer wana zo linga balai. Eh? Akendera mapinga. Eh? Akende mapinga. Tango akoya, ako balaga. Eh? Eh? Ape kitokwa. Awoki nata ya 3 ans. Ya 3 ans uza major, colonel, ekokia. Ya 6 ans, general. Ata ba anumu ba kukende. Eh, ba kanga penza. Ba bisika wana tu. Na kujere ba bije, ba salera ba. Ba kanga kanga ba umba uzo maire. Nga na kuyebi la mundengene. Gala yebi kaka soki. San, to pli de san ya famille na yo. Famille no biologique. Ata elargi. Bake armé bazongi ayaya na yo pose kimia ko chata mutu mokote ya famia nani oyo ye ona oloba ezaye ye penza ye na boko tanga ituroyo podena peche kanda mingi na boko tanga pase diga mabe. Bien sûr, la sérigraming na privé a sérigramabé. Mais pas dans la sérigra, l'élin, non, ça n'a ni. Gada un robot. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, Osombi Kabelo. Oke kobongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoire, osombi ba produit de beauté, osombi ba crème, na kombo ya papa robolide, okozwa réduction totale, chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, Number one. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour à Elengia Komba, Congolais TV, vraiment, Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, qui a posé JP qui a mandat à Ebos, les boss, il y a ni armée d'âge, donc on va se mettre dans le Moulazaki. Ya boss na biso JP qui a ma, nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un beau tebele, na mon boss JP Kiyama, on a na voza nsaote. Donc na koko le katisana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon tebele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, qui a posé la solution JP Kiyama, à Ebos, les boss, il y a ni armée d'âge. Donc, on va se mettre dans le Moulazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un beau tebele, na mon boss JP Kiyama, on a na voza nsaote. Donc on a koko le katisana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss des boss.
porte belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda. Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyoso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.